bali walandi HP Media manaka mamino bose pela kabongo na molobe na bino kumuntula lelo na zaina site pe kiese ya kobeleme na bino pamba te lobete tambola na Kishasa omona makambo tambola na mokilio mona makambo likamomoka monene utiko kwela na wenze ya Gambela ba mama na biso ya Gambela likamomonene utiko kwela likamongweza linini mama moko azaki mama likelemba mama Josi azaki na mwana likelemba na moko ya mwasi nzoka nde mama wana a sepelaka na mobali ya mwana likelemba na ye wana pe mokolo mosusu ayekolinga mobali ya mwana likelemba na ye akomi ko bimana ye ko zoba mbongo na ye pe mobali wana asundula ki libota na ye asundula ki bana na ye pona mama Josi wana nde na sima esalaki bambula ebele mobali wana ayaki kokwea azaki susu na mbongo te tango mobali ya kwei mama Josi akendeki na eklezia moko to tanga kombote ko sambela azwi likanisi na mateya wana bateya kiete aya kosenga ndeko mwasi wana bolimbisi tango yeko senga ndeko mwasi wana bolimbisi alobi limbisa ngai ngai moto na bimakana mobali na yo boye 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 epesa kipenza passeport mama wana aumeli ko bimana mobali ya moninga pe mobali ya moninga kwei mosala balongoli ye epesi passe na elenge mwasi wana tope ndeko mwasi wana nde atuni bino na passe na motema alimbisa mama Josi tope alimbisa ete yangwana toke ina nunanda kuna bango po ete to yeba. Yenga, yenga, yenga. Nazali nga ima okote, nazali nga ndeko dede miongo, 36e chambre, papa mandefu ebele, ebele. Na bosa nite ko pese pe mbote, na papa edo amani, pe mama GH, na Londres. Na bosa nite letre J, na Boston, kuna na Etazini, bambote tro. Yaniki ntula, mobali ya Pemba kena mpoto na Tongo. Boza wapi! Boza wapi! Biso yeyo kumutula si azongi bosi pa mabulu na binu ya mike mike yenga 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 ya soto kokoba tomoni pende ko mwa zalewa mbote papa ah ho beleme a papa tomoni o ape ozai koleka komo nani papa komo nanga papa Jean Papa Jean, na lisa pona biso to beti wana ya mama Boki, mama likelemba, a bébé si libala ya mwana likelemba na ye, libale koti mobulu, mobali balongoli ye mosala, pe sikoyo, auti mateya, balobi ete akende ko senga bolimbisi. Mateya wana tuti ye, yo lobi boni, ndeko mwasi wana lobi, alimbisa ye to alimbisa ete. A tambola kina mobali na ye. Oui, abimaki na mobali ya moninga. Lokola ayoki loloba na Nzambe. Abongwani a reconnaître mabena ye yangonde apusane pa ya mama na senga bolimisa asali malam asali mabete parce mama oyo moninga tambolaki na mwasi na ye esengele azala na motema ya kolimbisa moninga tambolaki na mobali na ye na mobali na ye plutôt parce que bible dali koloba le pardon est une puissance qui libère donc yangwana suki ya limisi moninga na masumu na ye oyo asali ye nzambe pa kolimisa ye. Donc wana et tant que mosal na nzambe ndenge na zali vraiment si ya mama wana za malam ya ko senga bolimisi mais bolimisi asenge za la ke atika ye libelela adjongele susu mobale wana te po eza foya baninga memaki des ordres ou troubles au moni nzambe alingite eza péché na miso na nzambe ko la reconnaître vraiment mama na il faut senga ye bolio alimbisa ye po ke akoba na mobale na ye. Tant que bana na nzambe otozo yoka loba na nzambe wane zalaki liloba oyo na koyoko loba matono mingi papa okopesa pe mwa mbote na bandeko mibale ozali koloni ozali koloni mbunza moluba musakata mukongo to nani nazali mudinga mudinga bandiga nde na swa bandu ndukuna mwa mbote na bandeko misatu na kidinga ikosala pe malamu bon na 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 mboga mwa mbote kala mnoka mboga sana malamu ah na mais ma pas mbor que mo kya me Aziza Kinsaka bo mais ma pas mbor que nogo me Noel makwaka mais ma pas mbor que nogo me Mary Mfumunki matondo mingi papa nzambe ya pambola omokolo malamu ya solo matondo mingi tuzai kokoba kaka na bandeko na kanisa tete kokoba toke na sikona wenze monene ya Gambela atuzali kibongo wapi na limete na 13e na passerelle toke na mbango na Gambela ko swana ba mama makelemba toye banoli kamango boni boni elekaki elongo na ndeko dede miongo tulobeto niko benge biso benga kumutula oli bungu tulu tukumwambe na moko libungu tulu libungu tulu zomi na libwa kama libwa na tukumbele na moko 0 81 00 19 921 elongo na 36e chambre mobale ya mwindu dede miongo mandefu bele bele tolanda tukoba.
Papa, na sepel mingi papa journaliste ende okomona bino koya kat na wenze na marché Gambela. Na likambo etali mama likelimba ke kolinga mobali ya mwana likelimba ya likelimba. Menga na monike esa malamu mingi te. Po soki lelo kufe koti na balongoli mobali na musala wana po mobali atamboli malamu te moni malédiction elandi tina ndako. Alors mama wana mama likelimba monike asali egal moko makima moko grave. Ake koyoka mate anda kwa nzambe aye kosenga moninga bolimbisi. Ah mama yo basenge bolimbisi. Nzambe alobi to limbisa. Poso toke na makomi ko limbisa kaka. Kotala mabe oyo te asali yo me yo limbisa e kaka po aye kokitala aye okwena makolo na yo. Limbisa e kaka. Yo limbisa e kaka po atamboli malamu te. So atamboli malamu mbele mobali na yo musale bebe te mobali nanu asani mbeba ayibike wana asa mamali kelimba ya mwasi na ngai kobima na ye esa malamu te me konseye kaka na pesi mama yo limbisa ye kaka kotala wana te limbisa kaka Yesu alobi to limbisa limbisa kaka lokola kosenga bolimbisa yo limbisa ye kaka konseye na ngai esa kaka bongo. Kuta ni pe na mama likelemba moko ana katsa Gambela mbote mama mbote mingi papa komona ni mama mama Thérèse yo zai mama likelemba eh oyo ki abafundi bino ba mama likelemba yo lo biboni alimbisa yeto pe boni bon o asali eza bien te pona ngai no limbisa yete po act wana ezala kate mwana likelemba zaka muto o mesena yo zaka na yaza pelo kwa ndiko na yo po boza place moko bo koma kuno linga mubali na ese koza no ndumba ningano ka mibali abato musalane yangwana alimbisa yete sikoyo alimbisa yete matono mingi mama opesa pe mwambote la bandeko mibale misatu o baza otala yo ba kolanda opesa mwambote bon bandeko baze bele ndakisa bana na ngai bazali na pesi bango mbote na barabara na ngai mbote na bango na wenze pe awa mbote na bango kaka ya solo na kanisa te bandeko balandi television elikia boyoki toli ya mama pesi tosala ka baninga mabete likelemba ezali sika tokolisa ka bondeko ezali sika ya kolinga mibale ya baninga te ezali bongo mama boye penza ya solo ezali nalite ya mama lobi totika ka kolinga mibale ya baninga mbote tala bandeko mibale na pesi ndeko na ngai wilo mbote mwana papa wilo na wenze to pepi pembo bande ko ngai bobo na wenze waya pe moteki koka na pese mbote na wenze ya solo to pese bande ko nyoso ya Gambela mbote boki toli mama likelemba lobi botika ko linga mibala baninga ezali mabete likelemba ezali sika ya kokolisa bondeko matondo mingi ya solo bande ko balandi ndeke to bakete super malonga e umisa ka fufute mwa moke fufu esili tozali wapi na kati ya wenze ya Gambela boki ningi ba mama makelemba balobi boki ningi bandeko balobi kasi bino so boko landa biso bisika biso bozwami na mpoto na Afrika na Amerika olingio benge mumbu na bino kumuntula na lokole ya mondele benga ngai oli bungu tulu tukumwambela moko libungu tulu jomi na libwa kama libwa na ntukumbe na moko ndenge 36e chambre tata mandefu bele mobali ya mwindu dede miongo alobaka na lopoto 0 81 00 19 921 kasi kumuntu la longo na papa edo amani na Londres pe mama GH biso to lobaka pena lokota le mboka bengenga oli bungu tulu tukumwambela moko libungu tulu jomi na libwa kama libwa na ntumbe na moko na bosa nite kopese mbote na lettre J kuna na Boston États-Unis ako tala biso mbote na wango yo na bosa nite yaniki ntula mobali ya mpembe ake na mpoto na ntongo ya mbote yango wana boza wapi biso yeyo kumutula si azongi bozi pa mabulu na bino mike pamate kumutula si azongi na zaina bino ndenge tulobaka ete supu amalonga eumisaka fufute mwa moke fufu esili na kanisi pona lelo mokila ngombe na mokongo pia temingi bali balandi HP media manaka mamino bose pelaka bongo na molobe na bino kumuntula
lelo nazali na saito pe kiese ya kobelemena bino pamba te lobete tambola na Kishasa omona makambo tambola na mokilio mona makambo likamo moko monene utiko kwela na wenze ya Gambela ba mama na biso ya Gambela likamo monene utiko kwela likamo ngwezali nini mama moko azaki mama likelemba mama Josi azaki na mwana likelemba na moko ya mwasi nzoka nde mama wana asepelaka na mobali ya mwana likelemba na ye wana pe mokolo mosusu ayekolinga mobali ya mwana likelemba na ye akomi ko bimana ye ko vizoba mbongo na ye pe mobali wana asundulaki libota na ye asundulaki bana na ye pona mama Josi wana nde na sima esalaki bambula ebele mobali wana ayaki kokwea azaki susu na mbongo te tango mobali akwei mama Josi akendaki na eklezia moko to tanga kombo te ko sambela azwi likanisi na matea wana bateyaki ete aya kosenga ndeko mwasi wana bolimbisi tango yeko senga ndeko mwasi wana bolimbisa lobi limbisa ngai ngai moto na bimaka na mobali na yo boye epesaki penza passeport mama wana aumeli ko bimana mobali ya moninga pe mobali ya moninga kwei mosala balongoli ye epesi passe na elenge mwasi wana topende ko mwasi wana nde atuni bino na passe na motema alimbisa mama Josi tope alimbisa ete yango wana toke na nonanda kuna bango po ete toyeba Yenga, nazali ngai moko te, nazali na ndeko Dede Miongo, 36e chambre, papa mandefo ebele, na bosani te ko pese pe mbote, na papa Edo Amani, pe mama GH, na Londres, na bosani te lettre J, na Boston, kuna na États-Unis, bambote tro, Yannick Ntula, mobali ya Pemba, kena mpoto na Tongo. Boza wapi? Boza wapi? Biso yeyo, kumutula si azongi, bozi pa mabulu na binu wa mike. Yenga.